la famille, c'est encore moi, la votre Miss de Miss Tania Mukoko. Dans un sous na recette na biso ya sika. Ndenge tolobaki, toko sungana, toko baksa un plus na ba cuisine na biso, na ba santé na biso. Vraiment la famille, merci beaucoup pour la banyonyo so bazo s'abonner. Merci pour la partage na bino, que Dieu vous bénisse. Merci parce que to zappé la chaîne, na page na biso Facebook au nom de Miss. Tout ça la direct chaque semaine, 3 fois la semaine. Tout ça là direct le histoire vraie, tu vas contacter nga, benga ka to partager la liste là ba ndeko to pesa ba conseil, ba recette, to sola makamomo très intéressant oyo ko sunga ngai na yo, mama ko zanga te na ko aimer page na biso ya Miss soki ozala na Facebook te okoki quand même ko s'abonner awa soki osilisi kota la recette to memeli bino lelo pona ndeko oyo akoti par hasard na ko yeso keza par hasard te la miso nzambe ayeba ke yo okokota na Miss TV okomona bakusa oyo après si ya moyen o s'abonner pour ozwaka ba notification soki tokoti ba recette tokoti ba recette tokoti ba théâtre tokoti ba prédication ba conseil ba astuce en tout cas to sola kamakamo ebele kozanga te na ko s'abonner to sungaka bana na mboka na Congo o to bi les cris des orphelins to sunga ba orphelin ba orpheline pe ba shege na mwa moke oyo bino na ngai to sangisaka to tindaka na Congo. Voilà tozo la qui ça déjà recette na biso ya lelo ezali mbika pour ça la ngoya ba boule mbika na biso ngoyo to koza la posa ya oignon toza la posa ya tomate à fruits comme pe okocha tomate ya boîte okocha pe tomate concentré mo mokie mais na itizango pas trop mais okocha mo pe mokie ceboulette eza ndembi toza la posa ay mokie feuille na biso na cube na biso cube oignon so linga jimbo cube magie végéta na piment na biso na mbisi okoka na muscade na mo mukie kaka ya huile tozo banda déjà ba maman tozala wana papa tozala wana to banda na ebande jusqu'à la fin to binisa recette ya kitoko en tout cas ezalaka kitoko vraiment mbika na santé eza bien na protéine eza vraiment biloko moko ya kitoko ebongi toliaka yango mpona ba santé na biso tozo continuer to banda ensemble ça na biso ba mama ba papa na kati ya mixeur na biso totie mbika na biso totie ndembi na biso totie matungulu totie na cube moko jumeau bouillon de poulet eza problème te ndenge omona pourquoi na tie boye na tie na ail donc na tie ndembi eza ceboule na tie matungulu na tie jumbo na biso na tie na mbika na biso tant na sali boye eza parce que tant on a ko molinexango na ko mixango il faut na zala sûr que mbika nanga ekoti assaisonnement bien parce que ezaka important il faut ko lia ka biloko oyo ozolia ozomona ke goût ozolia biloko eza goût ezaka te soupe muteza na goût ya tomate soupe eza na goût musuni na yo to mbika na yo to poisson na yo na kati ozolia ozoka soupe kitoko te wana ezaka vraiment kitoko te mama to yekola eza elo musu oyo yebinga na éviter okoki kobenga mpona Alexandra eza pe na biloko mosusu oyo ngai ntango mosusu na yebi yango nazomemela bino kobosana te salaka vraiment boye ezaka kitoko makasi okomona mpena assaisonnement no ekokota na kati ya mbika na yo tozo komixe yango totie mai te na kati mama totie mai te papa totie la famille to sala ki to mixaki mbika na biso na mixeur ola sana liboka akoko salela liboka to tutaki yango très bien to tusi to moulinex yango to chaki na kata moulinex to chaki ndembi to chaki matungulu to chaki ail to chaki pe cube na biso ya jimbo ko cha jimbo ya poulet ou alors ko cha cube ndenge yo komona ou végéta et ko déranger te juste pour ça ki boye po il faut que mixer ensemble na assaisonnement pour écouter pena assaisonnement na kati
biloko ebonga ata ozolia ozoyoka goût nango ezalaka na supu te mais tina kati ya misuni tina kati vraiment ya mbika donc mbika eza na protéine mpe eza kitoko makasi mpona santé bapapa bamama boliaka yango eza vraiment très très bien. Voilà la famille. Awa tochaki mai na biso etoki déjà mai na biso ya quantité ya mbika na biso ndenge tokotia yango na mikolo ya lelo. Maboko nanga très propre tolobaka toujours faut kosotola maboko banzungu na biso place tozolamba tozotia baboule na biso ya mbika tokotika yango ezwa vraiment ata 35 à 40 minutes même pe 45 minutes pour il faut tozala sûr mais nga na kotika yango 35 parce que là tosala sauce na biso tokotika yango su etoka penza makasi po so etoki makasi tesalaka libongo mpasi. Voilà la famille tozosala mbika ya boule. Mbika ya boule ezalaka vraiment kitoko makasi. Bakongo bakose retrouver biloko ya kolia lelo c'est vrai ekipaka susu likolo te mais bakongo balingaka plus mbika ezalaka kitoko mais nzoka eza mpona ekolo nyonso boliaka yango papa mama c'est tellement bon bolesaka mpe bana na biso. Tozotika mai na biso etokaki tozotia sikoyo nde mbika na biso ezala mbika tobosani te na kati ya mbika na biso tozotia déjà poisson fumé oyo eza mbisi ya kokauka na kati mpona nzombo o soki nini ndenge kaka yo okolinga mama. Mbika asengi te balusa ye bambuma wana ekopanzana natiki mbisa okaka na ngai ebanda kotoka ezokontinue kotoka nde tobai 35 minutes donc totiki yango mpona 35 minutes tokozongela yango entre temps ntango tozosala tozonettoye tozobokisa nde tosolola na bino bamama bapapa ya miss de miss tobosana yango te totika kokete mbala moko toye kobanda na biso na kosala sauce na biso déjà oyo tokotia na kati ya mbika na biso totia biloko nyonso mbala moko te tosalaka même sauce. Bongisa huile mama pas trop de l'huile na biloko na biso santé eza priorité. La santé n'a pas de prix kobatilaka santé na biso s'il vous plaît les mamans et les papas ndeko basi mpe mibali huile na biso totieka moke po permettre biso tosala sauce mbika abimisaka na ye mpe huile tozozela huile na biso abela déjà ntango huile azobela directement tozotia biloko nyonso mpona kosala sauce na biso ya mbika na biso nazosala nazonettoyer directement le maman nazonettoyer directement le papa. Tozosala sauce na biso huile na biso déjà eza prêt yango oyo na matungulu na sebulete na biso oyo eza ndeni tozotia deja tozobalusa yango landa kaka ndenge la votre miss de miss azosala oyo bimisa recette ya kitoko papa mama akosepela na elubu ya lelo oliaka na yo bambika memeka nanu soki système oyo nano osala yango te otiaka matungulu na biso na ndembi yango oyo eza kokende bien eloko tozosala nga na bino tozozwa mbala moko tomate yo kotia ya boîte edérange te nga natie nanga tomate ya mbuma okoki kobakisa yango mpe tomate concentré soki okolinga me ngai nakotia concentré te mais soki concentré eza tia mama ekobima toko naza pe na mbuma na ngai ya pilipili nakotia yango nsima donc na likasa na biso yango natie kaka sikoyo tokalinga tomate na biso kobosana te toza na mwa muscade eza kitoko te yango totie mwa muscade kaka mokie kotia muscade mingi te soki oza mpe na oza ai olingo bakisa su mwa ai na yo otie me biso ai totiaki yango déjà 2 gousses d'ail
bambuma mibale ai na tiaki yango ntango na bandaki kotuta mbika na ngai. Voilà la famille. Ça t'a moi tomate mokie pe ya concentré ou alors au bac ça peut et pour déranger la famille. Donc ça la sauce un petit peu comme ça peut là sur la mobile et là après tout juste après. Merci. 35 minutes na biso ya mbika na biso ya ngoyo. Et comme il penda boule kanga mi place moko. Pona ko checker que mbika ebeli ezala na posa ya tricher. Pona kokata ngo lokola boye katikati. Ezokende bien vraiment na kobela 35 minutes na kozwa tomate na biso oyo tosalaki sauce ya tomate ndembi ebulete oyo eza ndembi totyaki na matungulu na mbuma ya pilipili na biso tozokotisa yango na kati ya mbika na biso tokobalusaka yango kaka na maboko ya lesingela po topanza yango te mpona lutu ekopanzana. Kitoko papa mama meka vraiment eza kitoko makasi. Sauce na biso yango etotie ezotoka kitoko naye kozwa jimbo na ngai naza kofina jimbo na ngai na biloko natiaki na mbuma ya pilipili na ngai eleka nango makasi mpe mai babakisa yango fur et à mesure natie likasa na ngai totiki yango boye ata 30 minutes lisusu mais à chaque fois mpona koya kotalaka yango nakobanda komisaka luzungu boye mais pour ezala prêt je suis sûr dans 30 à 35 minutes tolobaki kosala 1 heure du temps pour ebela po soki mbika ebeli bien te esalaka lipasi après papa mama donc ezwa temps mpenza etoka emijote etoka ebela bien nde tokolia yango kitoko tokozonga ntango biloko ebela. Merci. Voilà la famille oyo totikaki biloko na biso presque 45 minutes 20 minutes naye kocheke yango po surveille yango parce que ekoki mpe kozika kobalusaka ozwa na habitude ya kobalusa biloko te surtout mbika po lokwa ezalaki mbika boule epanzana te. Voilà biloko na biso elubu na biso ya mbika ya boule omoni eza toujours boule donc kitoko makasi na mbisi ya kokauka mbisi ya nzombo donc ekoti mpenza mbisi kitoko. Donc zwa ta na yo tika biloko ebela yo balusaka na maboko zwa vraiment ta mama po bimisa recette ya kitoko po soki olabi mbika na biso mbangu ekosala libumu pasi. Donc totikaki yango presque 1 heure 20 minutes. Donc à chaque fois na bandeko ya kosurveille biloko po natala nalandela ezika te tozopresente bino epa na biso ya pokwa ya lelo la famille. Coucou la famille, merci beaucoup la famille, merci pour ton bandai na bino pe to komi na suka. Recette na biso ya mbika na biso ya ngoyo ya poko ya lelo, mbika na nzombo, totie na mbuma pilipili na biso, ndeko aliaka na fufu kolia, aliaka na kwango kolia, makemba, manioko, mboma, mbala sukali, olingi nini mutaloso pe wi akolia yango, eza tellement bien to salaki tosali mbika na biso ya boule. Donc etikali kaka baboule na baboule soko lipe ya ezala boule te okoki kotika ngo ndenge ezalaka déjà mixé déjà mélangé ndenge ezalaka bongo mais nga na préféré ki lelo tolia ya boule la famille. En tout cas merci beaucoup nzambe ya pambola bino nyonso bozwi temps toluka to apprendre kolamba bayebonaka yango au fur et à mesure na bandeko mpe bolamba yango différemment yango ngai ndeko na bino ya mwasi nasaleli bino bokoyi mpe komeka ekozala kitoko makasi bobosana te kosabone tozosenga na bino bosabone massivement sur Miss Denis TV awa na chaîne YouTube na biso. En plus toza lisusu na page Facebook Miss Denis tosalaka ba direct kuna Miss Denis tosala ba direct topesaka ba conseil bato babenganga kuna masolo na bango. En tout cas tobetaka masolo topesaka conseil tosolola actualité biso zéro bêtise.
Voilà la famille, tout ça, on a tous les orphelins. Quand on lit les cris des orphelins, na Kinshasa, tout femme bola kabango, ba chege, ba maman na biso o baza ba veuve, to sungaka bango ba vieillard. Soko za na mwa muke, pourquoi pas contacter biso? Soko za na posa ko sponsoriser biso, pourquoi pas contacter Miss de Miss Tania alors Mukoko, zamba kozanga tena ko pambola. Que Dieu bénisse tout le monde à soutenir nga, na ba devino so bozo s'abonner, ko bo santé ko s'abonner et na page na biso ko aimer page na biso Miss de Miss TV. Voilà, merci beaucoup la famille, que Dieu vous bénisse. Allez, bisous bye. Coucou la famille, voilà recette na biso ya poko ya lelo, yango yo ezali mbika ya baboule, mbika ya mbuma mbuma. Tosali yango kitoko makasi na mbisi na biso okauka oyo ya nzombo, okocha mbisi nyonso ya kokauka. Biso to préfère ki nzombo ochambo mapipino oliango na makemba, okoliango na kwanga, okoliango na semoule, okoliango na nyonso. Eza na chaîne na bino YouTube Miss de Miss TV. Kende kokota mbangu partager la kisa bandeko ndenge biloko na biso eza tellement kitoko. La famille, merci beaucoup pour votre support. Que Dieu bénisse tout le monde. Allez, bisous, bye.